à part ka ba violende ba kenda o ba tikali to ba yuma na ba yuma kofi wana vie na ngai ayuma kofi papa mandolo bangote so mo mutazo mena whisky na kimokolo yuma do esprit muta esprit fena ko sote à part ba vie ou ranson na c'est vérité o tout ba tikali ba jibe ba bébé yuma Ama meza bitumbe lele meza bitumbe. Arrêtez la musique. Arrêtez. Katazoba. Liste ya ba yuma ebimi, ba musicien ba artiste ya ba yuma ya ba congolais, liste na bango ebimi. Mesdames, messieurs, mbote, topesi bino ba mbote belé. Nous sommes Bollywood TV, la meilleure chaîne YouTube du moment. Une seule chaîne, une seule adresse, c'est ici que les bonnes choses se passent avec la chronique Katazoba, la chronique Intello faite par Igel Women. Toye na numéro Yassika, Bisouana Toye. C'est un plaisir à chaque fois pour nous de vous présenter des nouveaux numéros Boé. Et ça, la Rana Biso Nabino qui tourne lengi. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Balobi, à part kaka ba vieux, oyo ba kenda, ba ve bokul, ba ve kester, ba soki vango, ba lita bembo, à part ba vieux wana, ba musicien belé ba tikali lelo, ba yuma na ba yuma. Ba yuma na ba yuma yaya. Liste bimi, Jeff Ifongi, ex-musicien, bimi si liste ya ba musicien ba yuma. Na ebisa yo, yuma zara yuma, yuma otira la yuma. Balobaka il paraît que ba yuma ba vida kala, mais tu remarqué que ba yuma baza kaka. Ba yuma bazo continuer kaka. O ba yuma ba vida kala, ba yuma baza. Si ko tala musala ba yuma basalaka, to laksa binesko musala ba yuma basalaka. Est-ce que tu conseilles une mission balandara bat na sima o bakendara bat balkola bat basa ba featuring na makambo eleki ya PDD? Basui poto biso donner oloba ba mona biso ndike to ko kosila batu makambo. O mona ki moko balandara PDD nyuku te suranie ya ma makelele. Atala ya ta kotala te. Eza ba biloko ba ba yokaka. PDD ro wala mbuwa ki sura matoko na Thompson. Oina yoka. Boya na ko beta tata mama mwasi mobali ya yele ki kurutu na mwana ne moka botisa. Oso comprendre. Donc si ko mutalandi ro wala na li bata rouge atala nyuku te suranie ya ma makelele. Aleka yo mona imagine. Tala si ko mona pervers ndenga wana abwaki sa mutu. Ayo solodine. Oso comprendre. Ba biloko ngana lobango kala. Ngoko ba sebo. Oso tambola na internet ba pandi marka uza bombi matanga, mère uza perdre maman, donc ça ne tamboli trop batam. Veut dire que yuma so moni mutazolo baboy yuma ya osakana te. Ao kanzani teza yanki nzoka mama na yuma. Misala ba yuma basalaka. Botala so mususu. Tala sabino so misala ba yuma musu basalaka. Les causes na ngono moni ba shit na il faut dans une logique à refinga. Na ki na plateau no lelo. Mais maman lo balelo awa eza ne vérité. Donc au finga wana nde au finga ka ezaka ba pesi bino batindi bino boki ko finga. Oui. Bon ba pesi bino ba kombo batu. Na ba kombo batu. Yemo faire a pesi a montrer take kingani. Atini yo, yemo faire atinara. Yuma ya osakana te véritable yuma Joana. Yebe na mama na yuma. Sikoyo ba yuma bongo bazalaka ba confondaka ki yanki na ki yuma. Soka sala ba acte moko boye azomona yango nde mama na ki yanki nzoka vrai yuma. Mubali mukolo wana mwasi na bana na ndako. Okota pe na douche osukoli nzoto. Opakoli mafuta, opakoli parfum, olati bilamba, koti na karo, tche carburant, odemare mutuka. Oye na rep, obengi chroniqueuse yaka, obandi bena ofinga batu na émission. Mama na yuma. O akosaka zaka patron te, ataka ba papier na poche, ayembaka wa we. Ye mogwe. Mama na yuma. Banzembo wana kofia yemba wana ya kala, oyo sikaka wana ti lelo na nosala ta katikati ya nzembo lokola diva te. Yuma ti lelo na nosala ta nzembo na katikati ya kalite ya banzembo akofite.
Kofi Oyakala, Diva, Moulé Rengo, SOS, Désespoir, Enrique, Porte-monnaie. Porte-monnaie à Kofi a fait été pauvre Kofi c'est un porte-monnaie tongo. Osala tanzembo katikati logo la banzembo a Kofi te bando banda carrière. Mofinga Kofi na premier soin. Oh wa. Moko nzembo wana moko wana sika wana. Titre nango Koweït rive gauche. Moko Miami sonanga. Nazobomba na molangi po mona pasi nanga joroko ya Koweït rive gauche NJ Koweït. Lokola miso ezangaka kobosana ngai te aoko kenda markorie enjinga moteme kobonga teo NJ Koweït rive gauche. Moko nzembo yo seka egolia ba album no nyonso sala na vie nzembo wana ka moko Koweït rive gauche. Yuma ya osagana te yuma na biso mwana mbali o mama na yuma na ye na batuni ngati na olelisa bino equipe mobimba. Nga moka na olelisa bino tibo olela pena ma miso etangi. Un bon yuma. Ba guitariste moka beta na nologo mote binisa Kishasa. Guitare mutu abeta ngo azaliti yo na obeteli omote bato babina. Un bon yuma ya osagana te na ye na bato ne ba mama na ba yuma bango so bakanisa so baye kofinga boye babimi bayanki babimi siko bayanki nzoka ba yuma leader atinda bato bafinga na sese yuma. Un bon yuma penza. Lele koma oh qu'est-ce que tu regrettes dans ta vie? On a regretté que mission on a salaka pour mission ko regretter te. Yo ko regretter ngo te, o sala bien. Il faut pas regretter ngo. Yuma ndeza ka sala loko ye ko regretter. Yankende alobaki na o sala ngo te po lobi na ko regretter. Wana yanki. So moni muta sali après ye ko regretter un bon yuma. On a regretté que mission na salaka premier soin na vie jaloux. Un bon yuma. A sali après ko regretter. Yanki amuna aloi. Abaki na osala ngote un jour na regretter ngo wana yanki. Baba kanza sko ba yanki nzoka ba un bon yuma penande bango. Ba vrai bana basi ndi bango. Artiste mobimba na batu na ye, seule option batikala nango ezaka ko finga. Lokola pe bosala yango bien. Option asuka botikala nango na musique et tikala ka ko finga. Parce que d'ici là bozanga na bino ba argument. Boko maka oye ofingi. Talaka mutu abetaka musique na orchestre banda bachaki ye micro. Alo banika mamba ko finga. Mamba eloko ba otikala nango ka yango wana. Surtout dans les jours à venir. C'est tout ce qui va vous rester ko finga. Pour niveau o bozo pola. Et puis niveau obo pour la mikole zoya to monelo musubo lo bati foka bo finga. Artiste moko boye ya bova. Nano longola mutu te na mboka na ye, artiste alongwe na mboka ne afuti billet d'avion. Afuti hôtel, afuti ba séjour. Aye ko sala clip na Kishasa, na musicien ya Kishasa. Fera ebi logo anati. Fali l'a fait. Flavor, en Nigeria. Aya Benatina Kin, featuring Fali Ipupa. Fali Abisa Yaga Kin, Aya Benakin Batournawa, Aki. Ifa Outi Nigeria. Donc même les anglophones, bah comme Hollanda francophone pour na featuring. Et puis bah olonga mboko na bango bazoya tina pays na ye. Bah fouti billet d'avion, hôtel, séjour, kolia. Bah dépense à mike ba crédit. Comprendre? Pour baya Congo baya sa featuring na Fali na Inosbi. Pour artiste amusé ndengwana, il faut être sûr que mutu na sa ne featuring et au cartonné. Parce que la dépense il a dépense. Festigo le yaki a bazo proposer ba c'est $1,000.
$1000 pour se lewa beta. A beta pete a boya na ye. Donc, au-delà ya 1000 les a quitté. Si ko ba featuring batu babimisa combien? A pucho yene ka kini pour sa fit na inosbi. Wana mna pandi kes. Artiste ba pandra pena kes. A pandi pena kes a eti Congo pour sa featuring na Fali ou bien na inosbi. O tira le monde en te pas ferry. Musicien mo ta ko zo risque wana. On a risqué. O panda kes pour yo sa featuring na ferry puis le monde en boka no futi avion hôtel ba séjour. Mais o le la mbongo. Owalela mbongo ti. Artiste bena buki kes aisa featuring na Fali. Po yebike na obuka mbuma. Yo saka na mutalo mwana mboka na ya osa featuring na yo na mboka noe. Fo yeba bina ki ofuta ye futati. Siko fere biloko wana banda carrière yebi yango te. Ayebi mambo wana te musicien moko tika mboka ni atiki makambo na ye po ya wasa featuring na ye fere yebi yango te. Barbara Pravi sayaki balinga ba kosa ki Barbara Pravi aina Kinshasa ka po sa featuring na Ferry. Nzoka mwana bato yaki ne francophonie. Elle était déjà sollicitée à niveau à France kuna parce que les Arabes ba français. Sollicitée déjà à niveau à France aye Kinshasa po sala na ye francophonie à lekanaye. Ba ba balola ke Barbara Pravi aina kini ka po sala featuring na Ferry. Nani ngo salango ero. Abwaka maina abwaka mbongo na ina libula weseto nini. On a roboka mbongo na libula wesit. Olongo na mboka no futa ba biye oya pour ça featuring na Ferry na kini. Olelati. Barbara Pravi yaka na francophonie. Bon bani ba bongo lango aye ko luka Ferry ba sa featuring ko tilelo na boyemba te poani. Francophonie lika kala. To mona yepe na festival la wa bobengisa kilo. Tilelo bo yemba kati. Reboku tout mona yo mo bimiso yembi na yenzembo ego bimate obimsaka ya Barbara Pravi. Ne bela ba condition ba opesa o. Okoka. Musicien so sila na yeme ba kwadoka munoko. Bochaka munoko po ilo etikali na binoka munoko makasi. Ba kwado tu ya Ferry na ya Kinshasa na ya Poto. En tout cas bo bakse énergie ya koloba. Parce que tozo kota na zone de turbulence, il faut boloba mingi po bo défendre des musiciens wana. Ba œuvre aza nango souté. Bino ndeka fo boloba moi trop quoi. Boloba ga makasi. Munoko makasi botika ngote. Poso batika munoko makasi artiste alali. Bino fubu continuer ka koza munoko makasi nde bozaka nango na ba débat wana. Bobo ya kanyoso ya Fali. Bondi makanyoso ya Ferry dans le passé. Mutu bimba makambu to ya bien ka izaka dans le passé. Fozonga 40 ans passé. 30 ans passé nde makambu ne ya bien izakuna. Na braza babeta kika ya kala. Donc lelo azo exister te. Pour faire exister Ferry, il faut bien ba kwado boloba makasi ka nde boloba bongo. Bosala ngo bien. Bosala ngo vraiment bien. Mukolo boko tika nde mukoto sentir pena ki ouais azala na esouté. Donc bino faut continuer ka koloba makasi nde ngwana. Tina olelisa bino na leader na bino. Ngaka ngamo kuna olelisa bino tout. Artiste soi-disant international, soi-disant mondial. Ane sili ata international moko te esenge featuring. Bomo na normal. Oya kenda ko kemande ba featuring te na répondre no batu batiki ba commentaire. O Ferry ya kenda ko kemande ba featuring te. Oui, ya kemanda te sko batu ba ko kemande te. Ya senga te me batu ba senga ta yeti. Artiste munene ba senga ki featuring. Ikenda abongo. Comprendre? Artiste munene batu basenga kaye featuring. 2024 nandenge bandi nandenge zo sila ta moto moko asenge featuring te. Ba inos bi wa komona niveau ko déplacer batu. Moto pena déplacer aye ko fiti. Fali pour passer à salango déjà tongo. Flavor aya, ifa aya. Ba ya pena kona kin po sara fit na ye. Ferry tilelo. Nani? Même na kati ya mboka na Congo batu basenga ki ba featuring te. Ba mona ka banzimu ne moko zo mona na te. Bongo to sa na ye featuring to sort nango ezani. Oyembi na batu na dynastie banzembu tu yembi na batu dindi. Fali ayembi kana René Soso Pembe boy. Pouf 207. Pe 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 pe.
na fere moko comme obina on a obatama 207 o sala featuring na bato kanisa bakanisa ki obenda bango nzoka yo dindisi bango su makasi yo moko pe kanisa ki bana maya wenge ba obendo bodindi bino nyoso siko ndenge nini boyoke la 207 jalousie featuring moko ya local basala onka na kati ya mboka na artiste moko local mais tala ndenge cartonné à l'international René Soso Pembe ana ye local mais azobinisa siko à l'international po nini Ipu Panel Kabendi siko yo benda nani obenda nani bato bako singo ba featuring te e bandi ndeni ba perdre mbongo yo mono album porté disparu bayuma na ebisa bino liste bayuma se bimiawa ba mise bayuma balobi a part ba vie wana tu bakenda lelo ka Werason moto ayanki Werason a mama n'esprit taka ndenga pesi wata makambo na mwindaka ya pamba grand esprit Wera. Les injures, les insultes sont les armes des faibles, autrement dit bayuma na lingala. Lelo bato ba s'accrocher na ofinga ne sont rien d'autre que bayuma. Fali Ipupa kutana na ina pididité, heureusement d'ailleurs. Soka kutana ina yende lelo langage za mususu. So na fali a sola na pididi a kansaka ba photo nde lelo lisolo ezobeta ma mususu. Mais lokola bakutana na bango te babaloli yango ekomi opididi ayokaka esolo. Omoni soni bango balingaki pididi akipe bakangisa ba photo fali bima bazeli yango ba publication tu ya pididi bango bazaka kotala kaka. Ye moko artiste à Bovan avant d'avoir na téléphone boy aozela chaque actualité à pididi aozela mona photo a fali na pididi après sa guitariste aya ofinga na internet bazeli yango ti bamoni yango te babi bo créer ka elo moko wana to baka pididi ayokaki solo yango akipaki ete soki basolaki nde yako babeta lisolo mosusu ba faible ti bokolela eta pasukaka yo arena côté wana nde pena place bokolelela pena mama fuidi 40 000 personnes bokoluka bango tala sakanaka ata tosaleli ye promotion soki bazalaka 15 basombaka 15 billets esili bavandi misu bauta wapi soki bozalaka 15 ata tosaleli bino promotion nga kutu na koloba na nga bona banda promotion na bino ya Yuarina na janvier na bandi pena promotion botekaka 15 soki 100 billets soki 6000 billets iza ya osamba te ba mususu bauta wa bozalaka 6000 o bozaki na Adidas wana botondaki te wana ka bango nande baozonga na Yuarina baomema na mo bato mususu ya sika na makasi bafuteli bango ba hotel na makasi bapesi bango billet na makasi batieli bango carburant na makasi vous allez dépenser hein? Vous allez vraiment dépenser opesi mutu billet au loger na hotel ofuteli carburant ka poya mais bon remarquez botonda pirate tout ça là c'est une évidence jour en opena na ovanda pena buena ozela malgré ça botonda rate pour na Adidas botonda te Genève botonda te na 40 boke tonda na magine bino boba David Copperfield tala 2025 théâtre moko ezozela biso na yo arena nga jour wango na ndoseka na kaka nga jour wango na ndoseka na kaka l'autre peut nous répondre à bato batika yi ba commentaire na toucher bango pe na point faible na toucher pe na point sensible na beti bango pe na biloko papa ba commentaire ba poste na nga kala ba ye na ba commentaire so moni ba ye bongo c'est que toucher pe na les côtés les plus pète toucher bango pe na point sensible mwana muki inos bi azolongolisa bato na bamboka na bango po baya osala featuring na ye yo mukolo boyebi eloko wana te
aliyo quoi artiste mondial, soi-disant artiste mondial. Artiste moko africain asengi featuring a neo azate, même francophone, Afrique anglophone, muta asengi featuring a ate. Ba asengi featuring po asali nini. Banda ne bandina ne sili asali neti nini, oyo ko impressionner batu na musique. Asali lo nini. Y a rien d'impressionnant. Surtout bito tanga pena ba événement depuis 2024 bandi ba événement les plus marquants. Ba événement où salami na musique est impressionnant, faire il n'en fait pas partie. Année où tie sili na ndenge bandaki. Ba artiste ba sali makambo impressionnant na Afrique, faire ezatanga na kati wana te. Il ne fait rien d'impressionnant. Makambo to asala kezaka normal. Abeti Adidas normal. Quand ndenge wata beti, ndenge wata kuta impressionné batu. Moi événement moko salamaki parce que remise ya mwinda wana he. Tant fort ya spectacle ezaki wana. Et artiste mobimba salaka rien d'impressionnant. Abeta ba concert ka normal. Abimisa album normal, ayembi banzembo normal. Ils ont rappelé trophée normal. Et le quoi impressionnant ezate. Opena même libanda bakota la babi. Na mboka wana Congo bokeba ya moko azakuna terrible. Ebiti makambo epesa rape ba mboka libanda somo. Makambo bele fali asala ka epesa ba artiste libanda somo. Fali rabeta ki yu arena wana santa ki pena respect ya ba ivoirien. Ou senti pena ki ba pays africain tout et comme na moi respect moko boy envers Fali. Déjà ba général Makoso basala ki ba promotion basala ki mambebeli. On sentit bien qu'il fallait imposer respect dans les pays Afrique francophone, même anglophone. Mais l'autre est là, artiste à beau vent. À ça, là, il y a au Moroté, au Nigeria, il y a Talibo et Babangi. Comprendre? Au sali bine lo Morobo, faire bien na sali lo, te sali lo Morobo na musique, na Nigeria, il y a Ningani, danger. Na Côte d'Ivoire, il y a terrible. Il n'a subi ça lango na yo pe ba pesa yo. Et le wana na lobango souvent parce que le wana est moindre té. Je vois déjà ba minimiser que le wana mais faites attention. Tu wana ya yo pe ba pesa yo impact ça là dans monde de la musique. Et ça fait peur même ba pays Afrique anglophone. Blague té. Il n'a subi pena ningisa. Pour le monde de la musique ndé za la boso mona mai moko a frappé fort. Bino na place boza boloba. En tout cas, eyokani. Inos bien ningisa déjà ba pays Afrique. Ba banga pe. Fali que n'en parlons pas de temps en temps so a frapper ka ba bang. A frapper ka ba bi respect. Si ko artiste a beau vent. Boye bisangai. Eloko nini asala na carrière na ye o libanda pe na ba ko banga biso. Kiso ba tali pe na ba bi master na uti ko frapper. Ezanine. Ata soki eza combien ezaka mokote. Regarde-moi. Regarde-moi, sentiment d'inarchivé. Wana bakota na kati te ba place e utate, sentiment d'inarchivé. Comment mtako sale loko boy? Epesa nango elote. Namoni image Fali Ipupa na INPP. Tango apesi message lokola azalaki en face ya bana basi ba élève ya bana basi ayembeli bango nzembo oyo a dédié na ba femme forte, la chanson que Fali Ipupa a dédiée aux mamans, aux femmes, Lady Di, les femmes fortes. Salutez ba maman, ba femme forte, atazangi ba moyen, elle reste forte. Un chanteur qui se respecte na carrière nae, faut zalaka na banzembo moko eza ko honorer la femme, eza ko honorer mboka, eza ko honorer voilà, ba diversité ya ba thème il faut ezalaka. Fallait au mona yembi migrant de rêve, makamba ba migration ba nini, immigration. Fallait oyemba ba femme forte. D'accord? Au mona ki mutazo diversifier ba thème. Mais l'autre là, ka chéri, sentiment elengi. Yeba ba moane ezanga te na banzemuni, sentiment elengi. Lovengai.
Chéri na ngai yeba nzembo nika yango wana. Azalaka jamais na diversité ya baptême. C'est là qu'on reconnaît un artiste qui n'est vraiment pas artiste. Diversité ya baptême ezate. Fali Ipupa uti koyemba libala. Oyanga bolingo na lukaka na zuye. Wata yemba la nenena est la mère des armées. Oyemba kokanga lupango za bien mais oyeleki eza kokanga motema. Nzembo ane beta fort na ba mariage. Un artiste faut diversifier kapé ba thème na ye. Okoyemba ka bolingo te. Bandu kangama kamo yemba ka bolingo. Soko bimbo muki oyembi ka nzembo este. Akanisa siko so yebi nzembo este mo paquet ko bima. Paquet bima rate yembela ka mboka c'est tout. Ou la fondation Ferigola tilelo tout monde en place ezarate bureau nango ezawapi. Fondation sala bureau ezawapi. Descente nini bosi sala na ba école na ba hôpitaux na ba nini. Yo yemba ka este. So yembi este to yembi ka bolingo. Point barre. To suki ka wana. Diversité même yaba thème ezate. Ba album au marché comment. Banda bokota na Amazon. 10 na Amazon, numéro 1 na Amazon, top 100 na Amazon, et même déjà nini. Tokos de et comme déjà na ba 40 et quelques, azo comme ba 50 abenda linzanza. Dynastie na Amazon et comme même konuna na Amazon. Do album pena bana ba koti sango na magasin et comme na poussière. Ezo bendaka eloko te. Siko ba top 100 ngo bokotaka na ba 10 ezalaka neti ya makamuni. Eza pasie. Omoni bino eloko botika nango ezaka ko finga. Bo se préparer déjà ngana yebisa bino parce que kala mingi te to ko assister na ba genre ba émission moko ba yambi pena mutu boye. Bonjour, aujourd'hui to yambi guitariste. Siko guitariste na biso siko to yambi Makia Rouge boni santé en mouvement abandi mama na ye tata na ye deux fois bembe na ye mutasima neni ni position en mouvement boza na voyage to boza na tournée to boza na répétition koko na ye nyamane tout fini akufe bembeni to ko assister na be mission mo ya bongo bakozanga na bomamba oloba ekomaka ye ba chemiko abandi ka mama na ye tout fini na ye deux fois mutasima ezaka bongo. Bientôt, vous n'aurez plus d'arguments. Beaucoup de gens ont arguments. On a remonté la émission na bino. Na ota la émission na bino. Vous sentez bien ba argument exact. Trésor Moscou. Azaki show na ba live wa le Trésor Moscou. Na koma hotel ya koma na ozanga ba argument. Aoya bien émission boyo faire bimi na top 100 ya Amazon. Billetterie zo kendete. Mona mayo sentez bien azangi ba argument. Abeti munoko tie émission ici ya kati. On est à début. Dans les jours à venir, bando fungola live pour ne rien dire. Yo monete batu mingi ba soutenir affaire en internet ba kota facilement ba sujet ya kuswana ya ba mabala batu ba sujet ba Jaël poanine parce que elo wezate pas artiste. Pas artiste elo wezate. Il y aura des moments comme ça ba chroniqueur na bino ba kota na ba makamba ba mabala batu. Ba deuxième bureau, parce que sur l'artiste, il n'y aura plus rien à dire. Quand Fali fera tout, il n'y aura plus rien à dire sur cet artiste-là, il y a Bovan. Beaucoup mamna bofungi live, bobani na bino mama wana, akotaki libala, mwasi wana, bobando sa na bino rayango. Il n'y aura plus rien à dire. Musicien comme ozang sabino na ba sujet. Ofungi bina live bozo ba tete olobanini, biye mo boulot. Abimi na top 100 ya meilleure vente, na top 10 ya meilleure vente du monde. Oloba neti nini? Obada bosomba ba billet après wana. Mbote bonjour, bonsoir, bosomba ba billet après. Et silit. Après comme ozongi la psona biloko kala. Abetaka na yota na risi. Il y a 40 ans passés. Boko maka ndenge wana. Ngawa mna loba boko tango doute te na yebi bino bien. Comprendre mambebe na loba ekoma esalama. Bientôt, on va assister à une sorte de live na émission moya ndengwana. Rien à dire sur Ferry. Bon occupé na binoka masola banda kwa batu. Basala assemblée netika batala ba émission na ngate. Na façon na ngako loba ba komo kopiango.
Ndenga Azasuna lobi na bilabi, moi je pense que Fally Ipupa boy. Moi je pense. Bah comment moi je pense. Eh, yo eba moi je pense yo. Ah biso biso zaka ba phénomène. To kotsa batu biloko na YouTube. Na moni kala mingi te fona bando pesa cours. Fona bando pesa cours na YouTube. Cours à français. Fona bando pesa ngo. Parce que batu mususu na ko koma mobulu na ko loba mobulu. Basala aneti ka batala biso te. Après ba komo loba moi je pense. Tika ndenga na loba ngo. Ngam na loba mingi moi je pense. Ngate na salango eza français. Mais là, on utiliser un mingi. Moi, je pense. Remarquez que ben mission comme moi, je pense. Eh, botel la ben mission à Kalana, ben mission à Lelo. Est-ce qu'il y a Kalabazar ou moi, je pense. Lelo comme ça, mais la soye, moi, je pense. Pour en formuler phrase ka wati virgule, moi, je pense. Alobi, moi, je pense. On a ngati. Eh, on a mna ben fait nanga. Busarana otala ngati. Eh, otala ngati yo. Voilà, tokosuka na biso pona lelo balobaka bayuma bavida kala mais to remarquer que bayuma bazaka na terrain. Bayuma. Ba souffrir mabe bayuma, bango mnale ba vrai bayuma. Bayuma bavida te bayuma bazana ngambo na bango. Ebele bayuma. So moni mutamele lo pipi na kimokolo yuma wana papa wemba. Tosuki na biso awa. Vous n'aurez que votre bouche pour parler et ne rien dire. Kalamingite, check. Arrêtez la musique. Arrêtez quoi?